Mbote na bino nyoso bande kubuza kolanda ngai, kombo na ngai Erite Noso, lelo naza ko partage na bino sinin tobe ko sala pona ko evite ete coronavirus e panzana. Makam nini toko lobela na kati ya video oyo. Ozota la video oyo parce que eza moyen pona o découvrir nini tobe ko sala pona ko evite et le coronavirus et pandana et puis pour na ko yebande ni rekomi batela pour que ozwa coronavirus te coronavirus ezali malade oyo et outi na virus babeng na kombo ya corona soki ba pesio ordre ete o tikana ndako o tobenga babino o isoler te o zala na quarantaine et senye la yo o respecter ordre wana ya kotikala na ndako. Zala musika na batu mususu, kupartaje to kusali la eloko moko te na ba ninga mususu. Par exemple, kukablablo rolia te na batu mususu, kukla lambe tumote na batu mususu, kusangisape basani te na batu mususu, memba kiti oyo ofande la ezala difira na bakiti oyo balboko zawa na ndako to bapa ya bako fandela. Ko soki oyambi batu, ko yamba bwana nzoto buite, ko pesa bango pe ba bizite, sokola maboko na yo, pana plus de 20 secondes, na savan oniki yango malamu. Soki ozali ko senti ba symptome, donc ba signe, o ya coronavirus, eza yo par exemple bako sukosu, ba signe na nyonso luka, o kontakte hôpital to docteur na yo, pana omoni ba signe wana ezali ko s'aggraver na nzoto na yo. Alors soki moto mususu na kati ndako na yo abandi pe ko présenter ba signe wana o to bengi na français ko ba symptôme ya coronavirus, alors yebisa batamen ya men CDC to hôpital to docteur na yo ba kutana na mutu wana po ba sala mutu bozane na ndako moko ba examen. Alors soko zana mutu na ezana batu ya ba service ou bah d'abord pour mon métal de santé ou bah en contact na yo pendant que ou bateau en quarantaine tout ça en pleine isolation comme ça bah aider yo et le connu roule comme ça là nini au connu comme ça là pour na o battre l'anda qu'on a yo alors dengue ezaluana salilaka fulu moko différent na batum susu. Et puis, chaque fois que vous allez au salon, vous allez à la douche, la cuisine, to bablo msusu yandako bakiti uzo touche yango oye ba ete ko pa musaka yango er nyonso ozali ko touche yango salelaka oto bengi mayi ya javel to ba désinfectant oyo ezalaka ebo makaba microbe et puis fongolaka ba fenêtre yandako na yo po okotaka mpepe ya sika. Alors qu'est-ce qu'il faut au sala soki en isolation na yoto ordre wana ou ti kayon na ndako isili parce que ici la ka ezan ba jour boye bisayo a partir jour ou ba o salope test ba bisyo isili ko bi malibanda. Alors ce qu'il faut au faire ezali pour na ko éviter ko panza le sous maladie to ko za maladie te esengel na yo o lataka masque en lataka masque na yo. Soki ozana ba endroit moko public ba place okuta na ba tunet na ba wenze na ba place ebele soki oza na libanda ya ndako na yo c'est-à-dire oza soza na kati ndako na yo moko c'est normal oza no sa masque mais soza par exemple na kati ndako ya batu na batu msusu ba pa o bufana ba ndako moko te oza na masque na yo soki pe ozali pembeni ya moto oyo azali na problème ya coronavirus et senga na yo olata masque et puis osokola kama boko na yo pendant plus de 20 secondes et puis ko bosana te ko luka ko pratikaka distance ya 2 mètres tant ozali na batu. Alors quelques idées pour na ko mi batela pe ko batela batu misusu évitera ko lixa ba temps ebele na batu donc o limiter ba nombre ya ba tant oza ko passer na batu à l'exception
ya bat ofana bango ndaku moko parce que bat nous avons ici kamote ba opé koza la risque pona yo. Alors iza malamu mingi kufanda elongona batu na ba place o ezali en plein air na libanda ole kufanda na bakati neti ya besika lokola bandaku ba mituka. Alors évitez pour okende na ba isika o ba boza la ebele makas neti ba rassemblement zo salama sokola maboko na yo pendant plus de 20 secondes et n'oubliez pas o utiliser ka savoir ton sokama boko na yo ko simba ka elomite donc o tsamisa pe na misu te na zo lote et puis pamusaka bisika nyonso oyo ozako ko simba par exemple ba porte ba interrupteur auto fumula ka ba minda nyonso wana oyeba ete ko sokola ka yango na ba désinfectant pona ko éviter ba risque ya contamination ya coronavirus. Ce kozana ba question tozana besoin ya Edwin Koleka ko bosana te o contacter ba leader ya communauté na yo en bat oyo ba travakana hôpital pe ba zalaka en contact na yo to bat o ba jaka ba dossier na yo ba onde ba koyeba nini ba kokinde nini ba koko orienter yo po oza solution na ba question na otena ba besoin na yo. Merci beaucoup.